na bandeko oyo baza libanda est-ce que ezosenga bango moko bafuta babiye baya soki baza na baproblème na Kinshasa to yo okwanda sika okosala na bango ndenge nini po mosusu mpe aza na baproblème mwa mais azali mpe moya kofuta biye mpo aya na Kinshasa abi te nabenga ta docteur Sadiki Tshomba na telefone okosala sikoyo ndenge nini oza kosala ye baprie mpo bike osalaka na banzete siko banzete yango ekokende ndenge nini. Soki ozali na sida yaka na kopesa yo kisi ekosila ezala ya kindoki ezala ya normal okobika okozala na secret ezala ya kindoki ezala ya ndenge nini okobika obotaka te ezala ya kindoki ezala ya nini okobika yo nde ozali mama ya libabe omatisi libabe ti awa libabe na hôpital ata moko moya yo kubika ezali te okoya nde pa na ngai kambelembele wa kweli konda kwa ngozi kwa mubalika musimba kasi kongolo wa nyama ine misege ndabo mbwe nyongo ngai nde na kubikisa yo mama yo botaka te omoni libota ezali te na kati ya libota wana mama journaliste ezali na makambo ebele kozali libota mosusu ezali ya kindoki okokende hôpital etele bakokende kozwa yo kuna na bondoki te ngai docteur Tshomba mwana Kindu Manyama nde na kubimisa yo na kubongisa yo po obika oboti kozali kobota mosusu mama yo mobali ozali impuissant okokende wapi okokoya kaka epai na ngai docteur Tshomba mwana Kindu Manyama shoka elongula mpeni kabaki miracle wana botunaka okoye komona okomi na kindu wana okokede na nzela ya rai mboka moko babengi dikeri okotika nzela ya rai boyo okoti pembeni okokuta Musa papa wana azalaki soki okomi pa na ye abaloki nkoi na minute abaloki akomi mabele yo makambo nazolo bayo bato ebele bayebi yango bato ya kindu nyonso bayebi docteur eza pe na bandeko mosusu bazosouffrir na bakawana oyo ya bafemme de nuit to mpe bamari de nuit mais aza koyeba te siko faut expliquer biso bien na ngai na bato bazolanda biso na chaîne na biso ya YouTube na docteur Tshomba Sadiki toyeba siko po mutu a comprendre que te ndenge naza boye naza na mari de nuit to naza na femme de nuit babiloko nini oyo arrivaka po mutu a comprendre bake te ndenge docteur lobi boye soki eza na mutu moko mpe amonaka biloko bongo bango te etikaki epai ya docteur Sadiki soki nazalaki mundele awa bosi botie ngai nakomi soki nani ndenge naza mutu muindo lokola yo moya ya bino komona ngai na valeur ezali te nalobi na yo bokoko ezali bokoko ezali na soki bokoko ezali nyonso ezali pete na bokoko oyo nzambe atikelaki biso puisque nzambe azali zoba te oyo atikelaki biso makambo wana ozala na sida nakobikisa yo ozala na diabete nakobikisa yo ozala na libabe yaka epai na ngai kambelembele wa kweli shoka elongula mpeni kabaki nakobikisa yo nazali sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 numéro na ngai 09 92 68 75 23 na 082 416 3 416 5 4 Bonjour chers internautes qui me suivent partout dans le monde à travers cette émission Guérison. Et c'est votre humble servante, l'avion du soir de l'État câble mère. Kaka ndenge to misana koyebisa bino ki émission Guérison et puis ça biso kaka makambo ya malamu makambo ya kitoko elongo na invité na biso oyo to misana koyeba mikolo nyonso oyo ezali bongo docteur Sadiki Tshomba et émission na biso Guérison ezolobela vraiment makambo ebele yango tozosenga na bino bo s'abonner massivement bi chaîne ezaka moko docteur Sadiki Tshomba donc bo s'abonner bo zala décider bino bato bozana ba problème ezotomisa bino na ba vie na bino na ba famille partout vous allez
tolobi bo émission ezaka kamoko guérison émission guérison elengi owapi ezopesa kitoko ezopesa guérison na mabota na bandeko nyonso oyo baza vraiment na baproblème oyo makambo ezotumisa bango oyo moto obotaka te en tout cas vraiment osala makambo ekendaka liboso te esimbaka te toza na moto oyo apesa biso déjà solution na makambo yango. Bonjour docteur Chomba. Bonjour, bonjour maman journaliste. Ah, papa Mikolo Belé. Mikolo Belé maman. Merci beaucoup docteur. Na sepeli suko yamba lelo émission na biso guérison. Otobi ki émission ezopesa bato ba guérison docteur. Ba bendenge ni kaka docteur Sadiki Chomba. Hein docteur? Tout ce comprendre tes amis ni succès makasi boye, hein? Na Congo succès, ni banda mboka succès ezani ni docteur. Il y a un secret, il faut comprendre que docteur Sadiki Chomba vraiment à Kangi. Bon, secret nangai ya musala maman journaliste na mi présenter nano ezali ngai docteur Chomba mwana kindu manyema shoka ilungula mpini kabaji. Secret nangai ya musala ezali nzambe nano. Oyo apesa ki bakoko nangai bakisi oyo alakisaki bakoko na ngai ba puissance bakikeli biso ndenge nazoyeba musala nde omoni kombo na ngai ekei docteur Chomba yango wana secret na ngai ezali koyeba bokoko na ngai. Merci docteur koyeba bokoko na yo siko bokoko ngo à chaque fois arrête ka yo le bilaka bokoko or biso toyebi ke ce qui mutaki pe na groupe de prière ngo ke ko sambela nzambe pa yo ki pe apesi asali posa motema na ye mais siko yo makambo ya bokoko ezalaka ka nini ngo docteur na bokoko yo bomba wana vraiment. Maman journaliste aussi qui sera ngai mingi usikisanga mingi makasi na makambo ya prière na bino wana. Oui, ce qui bokenda kapuna ezali malamu na nde omoni pasi ezoyela kabino chaque jour. Mama bakoko na biso bazalaki na bundimi ya Nzambe. Mama bakoko na biso chaque kolo ezali awa mama babengaka Nzambe na monoko na ye. Ngai na bengaka Nzambe na ngai file nyambe na mafa kalunga. Ba mususu bazobenga ye Nzambe pungu. Ba mususu bazobenga Nyamwanga. Nzambe azali na chaque ekolo awa mama babenga kaye. Ya. Nzambe wana ndi alakisaki bakoko na biso ba puissance oyo biso lelo tozo tuta tolo tozo zwa na vie na ba puissance wana bakoko na biso batekelaki biso. Lelo bozui yango bobwaki bokoko wana. Bobandi kokenda epai ya Yesu. Tokende boye Yesu azana nzela azoya. Mama journaliste likambo na zolo bana yo lelo ba mususu bakobanda kotanga kotala kaka emission oyo balobi na kombo ya Yesu tika wana buzoba na yo landa bokoko mama bakoko na biso lelo bakoloba na yo Yesu tonikaka Yesu azali kotambola na mai Yesu azali kosala miracle boye ba miracle ebele bakoko na yo bazalaki kosala mama. Soki kotambola na mai mama okokende awa Kisangani okutuna mutu nyonso ya Kisangani azalaki na commune ya Kisangani babengaki ye Ali Manganga. Azalaki na bokoko na ye okomona tamboli na ibale boy paka bato nyonso bagangi Ali Manganga tingabo ya ibale. Mama yoka ngai malamo na miracle wana bomito naka oyo Nzambe atikaki. Okokende kindu okukutana na papa moko bazali kobenga ye Peresula.
Penesula kufisi kasikoyo. Presque mutu nyonso akindo ayebi ye. Mama, okokoma epa na ye boye, omoni moto azbandi kotelema akomi na espace. Kota la puissance oye na yango soki eleki ye. Mais tu as dit que tu as dit que Jésus-Christ. Yo kaka bakoko na yo ndenge bazali kosala. Po bolingaka biloko mindele. Biloko mindele ndenge bolingaka. Nazo continuer na biloko mama. Miracle wana botunaka. Okoye komona okomi na kindu wana okokede na nzela ya rai mboka moko babengi dikeri. Okotika nzela ya rai boyo okoti pembeni okokuta Musa papa wana azalaki soki okomi pa na ye abaloki nkoi na minute abaloki akomi mabele yo makambo nazolo bayo bato ebele bayebi yango bato ya kindu nyonso bayebi abaloki akomi mabele akomi nyau bato nazobisa bakoko na yo akomi nyau ti atali puissance na yo atali alobi oza mwana muke olobi nini yo papa na yo tele papa na yo tele papa na yo tele ezali miracle toye kotala lisusu miracle mususu mama oyo bato mingi na mokolo miracle wana lelo azali awa na Kinshasa akufi nano te asani tutu azalaki abeti mbunda azui atamboli na ibale azali na bomoyi ti lelo na zoloba na yo azali na bomoyi azali awa Kinshasa bozo yeba te po aza mundele te moya yoko yeba ye ezali te azali awa na Kinshasa mama nazo yebisa yo miracle wana botola bolobaka Jésus ndi atikela kibiso miracle ye ndi asalaki miracle ziyaka otala miracle oyo nazolo bana yo mutu mingi ya kindu ayebi papa atwabi mulingoti papa oyo aboti ngai alobi mutuka oyo ezokende saba ngai nazoya na makolo pa ye akokoma liboso ya mutuka yoka makambo po azali Nzambe azali Jésus te azali Jésus azali mundele te moya yeko ya bino kondima ye eza te moto azui yo mwana na ngai ça va mutuka ekeye tika bango bakende asimbi yo boye ko mitrouver bokomi na nini na matadi mutuka eza ha papa mulingote yo si okomi kote oyo alobi tokomaki kala c'est que papa va dire que mémoire na mutuka to na loko moko balebele tozotambola tokomi liboso mbalebele na makolo papa na ngai akomi na 110 ans ti lelo azala kindu manyema naza mukwange mwenyambale mama miracle tozokende kaka na makambo ya miracle yaya mbato ebele bayebi na kuna na ipana biso bili Musa Nkenga kombo wana na timu wana na ngai Musa Nkenga alobi bomoni nyama wana bife wana nazokima naye nazokende koboma ye na maboko sizali miracle ya bakoko na bino nani apesaki bakoko wana puissance wana Nzambe ya likolo file nyambe na mwa vakalunga ndenge bozobondela lelo bakoko oyo ya biso ya kala bazalaki mama pasi ekoya na mboka boye alobi na monoko na ye alobi bakoko wana soki malade soki nini esili ekimi place kokende bokomona te. Merci docteur. Lelo yo mama bino bobandi kosambela alléluia bientôt Jésus azoya okufi otiki pauvre otikali pauvre alléluia bientôt azoya na nzela okufi otiki mosusu wana akufi bokosila mama na pasi bokosala boye mwana ya bokoko akosufrire te soki ozala mutu na mosusu tuna mama. Merci beaucoup na balandi
biso nyonso ya Dr Sadiki Tchomba. En tout cas, nous devons s'abonner. Et merci à Carla, la plus belle Congolaise des États-Unis, où vraiment à la émission guérison Makasi. Dr Sadiki, si vous soki mutu ake ko sambela, à côté de l'église ake ko sambela. Mutu musu aki a côté dans chambre na yo tout quelque part accueilli afukami azobenga bakoko na mutu azobenga ba azo invoquer bakoko na mutu azobenga Saint-Esprit à Jésus-Christ de Nazareth so to ebika kufaka na croix pour ne plus pour na biso nani oyo akozwa solution tout dans ko répondre liboso moto akozwa réponse liboso avant Nzambe liboso Nzambe Nzambe a répondre ye moto abokoko Mama, Nzambe azazoba te oyo atiaki moto na monoko na ye. Lelo bino nyonso bokomi kaka bana na bino bakomi Jean, Mathieu, nini. Soki balobi na yo mama mwana oyo abotami. Toti ya kombo ya koko na biso tele. Olobi kombo wana zali ya Satan. Boko souffrir mama. Nzambe oyo atiaki moto na bokoko na ye. Ya azazoba mama. Nzambe oyo atiaki moto na monoko na ye po bosenga puisque soki osengi Nzambe na monoko na yo ezalaka fiere pa Nzambe nazali rapide ko répondre yo bino bobalusi yango ezali kindoki pona mindele mama balingaka biso te chaque jour nalobelaka yo na ba émission nyonso nalobaka na yo mundele alingaka biso te mission ya mundele ezali nde koboma bokoko na biso pour bana na biso batikala na souvenir ya bokoko na biso lisusu te batikala kaka na image ya Jésus est-ce que bakolo Jésus basambela kandenge bino bosambela mutu atakala bokoko na ye soki okei France okei Amérique okei Belgique okomona Angleterre okomona mutu na bokoko na ye nazoyebisa yo mama baindie baza makasi na bokoko mingi bazalaka ba musulman okomona na kati ya musulman mama soki moto alati eloko moko awa epekisami batu wana soki azali na lusambo azali na biloko na ye oyo balataka na mwa libanga na ye ava kosambela asali abandi kosambela azwi yo ye kaka na lusambo ya pamba ndeko na ngai Jésus akufelaki ngai haleluya okosukila kaka kobinaka na ngai bakoko na ngai balobelaki ngai moto abinelaka mwasi na ye nde na ndako moto abinaka nde na mobali na ye na ndako bino bobalusi kaka haleluya bokosambwa bokosufrire ndeko na ngai likambo ya kindoki ngai Dr Tchomba mwana kindu manyema choka lungula mpeni kabaki nde nabikisaka yango haleluya soki munganga puisque bapasteur rebele babalusi ki munganga na bango batie kuna nde omoni lelo ekomi papa ya molimo bazali banganga lokola ngai pona ko balusa ndenge basia basala kayango batika kombo ya Jésus bazali ba munganga wana nde akobikisa yo ndeko na ngai soki otiki bokoko na yo okobunga na eloko nyonso kosala ekokendaka pamba. Merci beaucoup Dr Sadiki. Bokoko yango kaka esalaka yo ke o traité batu na bokoko to mosusu te bi bazape ke yo ngana za docteur traditionnel mais mutake kozwa soin azokota pe na bakisi na biso to biso to yebi yo bakisi na biso modèle asali akepa zukisi wana ayeko pesa mutu abika te ngaza docteur tradi est-ce que siko yo o traitaka batu nyos ba kapa na yo kaka na bokoko ozwa ta ba médicament moko te modèle asali ke eta na moko bomba ma ozio pesi mutu to ndenge ni donc mama ngai naza docteur traditionnel munganga ya bokoko bamindele nde bayake na moye ya kuiba bakisi na ngai babanda kobalusa nga nazali na original ezali nini nzete ya Nzambe oyo bakoko na biso apesaki bakoko na biso soki osali nzete oyo boye ozwi nzete oyo osangisi okomona malamu soki ozwi oyo boye ozawe boye okomona malamu mama nazali munganga ya bokoko nabikisaka batu naswanyaka na malade nyonso oyo yaka epa na ngai na nzete ya
bokoko oyo nzambe na ngai apesaki bakoko na ngai balakisi ngai nde naswanyaka na nde bato bazobika. Docteur, c'est quoi maladie ni oh vraiment yo sona ka ba na bokoko wana ko so ka maladie yo ba ko ba kai ni mutu ko ko de na kambo na problème na yeso ngolo siko maladie ni vraiment oyo traite ka te na ba nzete oyo ba koko no ba tikilo ke so su vraiment nzete wana ndo lobi ke so nzete na nzete o sangisi o pesi mutu mutabiki ndeti ba maladie ni. Maman journaliste ma malade ezali ebele moyen ya kotanga yango awa nyoso ekozala difficile puisque tozali na temps lelo ozali na secret wana mama bandoki bazali mama bondoki ezali bakomi na puissance ya kobwakela yo secret ebimaka ozalaki na secret famille na yo ozalaki ya secret 500 600 400 500 okoyeba te ata okei hôpital moye baloba na yo obe oyo eza ya kindoki ekosimba te na bazali na kisi ya kobikisa yango te moto akobikisa yo eza nani ngai docteur Echomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungula Mpini Kabaki nde nakobikisa yo zwa numero na ngai 09 92 68 75 23 082 416 3416 nazali sima ya prison Makala avenue Lukengo numero 19. Mama yo botaka te omoni libota ezali te nakati ya libota wana mama journaliste ezali na makambo ebele kozali libota mosusu ezali ya kindoki okokende hôpital etele bakokende kozwa yo kuna na bondoki te ngai docteur Echomba mwana Kindu Manyema nde nakobimisa yo nakobongisa yo po obika oboti kozali kobota mosusu mama yo mobali ozali impuissant okokende wapi okokoya kaka epai na ngai docteur Echomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungula Mpini Kabaki nde nakobikisa yo bakotia yo paralysé okomi paralysé yakindoki ezali mama journaliste ezali oswani na moto pona mosala aoini yo alobi agangi oyo nde azosakana na ngai boya komona ba okomi paralysé moya yo kokende na biro wana ezali sutu te ye balekisi ye akomi wana okokende hôpital ete yaya okoya nde epai na ngai docteur Echomba mwana Kindu Manyema Shoka Ilungula Mpini Kabaki ngai nde nakobikisa yo mama makama malade ezali ebele moye ya ngai kotanga nyonso awa ekozala difficile mama nabikisaka yaka epai na ngai docteur Echomba nakobikisa yo. Merci beaucoup na Simon Maï de la Force Tranquille et merci na maman Adolo Ebou na Paris, merci na Toto Vango tout bien taillé hein il y a Toto Ebou le roi de Kingakati vétéran de ce des hommes on est dans Kingakati donc il y a Toto Ebou na Paris, merci na bino docteur basi ebele bazana ba femme de nuit to bien femme de nuit ba mari de nuit sikoyo soki mutu akutanya makambo ya bongo akutanya to mobali akutanya ba femme de nuit moi ça akutanya ba mari de nuit siko yebisa biso est-ce que bato wana pe soki baye bebe lioto ki ko docteur sadi ki po toza ba femme de nuit ba mari de nuit est-ce que oko traiter bango to okobela kaka bakoko mamoko basali mbala moko to yo moko ozwa mpe banzete obike na kozwa nzete na nzete oyo napesi moto mpona problème ya bamari de nuit to mpe bafemme de nuit. Mama na ngai merci na mituna na yo okozala mwasi okozala mobali mosala na yo kaka ozali mwasi kitoko ozali mobali kitoko omonaka ata moto ya kopesa yo bonjour te okomi na mbeto okutanaka na mbapa moko boye okutanaka na mama na mundele moko boye bozo de coucher na ye osirisi posa na yo kuna usituke naza nde na pongi okokende hôpital ete yaya ngai docteur Echomba
nde nakoya kobimisa biloko wana na soki okei epai ya pasteur akobimisa yango te soki asalaka lokola ngai abombanaka kuna kaka nazali pasteur mpo kuna nde mikolo oyo ezofula mingi akobikisa yo mais na yeba passé ba ko makasi na ba délivrance kasi nzete ezosala mama nzete ezosala pochette kasi pochette eza nini siza kisi mabele eza nini eza kisi mama sinatangeli yo bamunganga awa bamunganga wana ezali lokola munganga wana nazoloba na yo Peninsula moyo nalobaki na yo awa Peninsula wana oyo nazobisa yo bato nyonso bayebi bato wana nazoloba na yo Peninsula bato baye kubundisa ye basoda abeti matoyi na ye boye bakokwe nazali mwana ya boye banzoi bimi oyebi biso tobekaka yango nyuki bino bobe nzoi ebimi na matoyi lokola nayebi te banzete boni eke kobunda na basoda ebengani basoda bokoko na eti miracle wana kolobaka tulengaka kaka miracle nde tokendaka na ba miracle bino boyebi bakoko na bino bazali kosala miracle ya nini ebele ya miracle bakoko na bino bazali kosala bomoni bango lelo bakomi bizengi bakomi bandoki na nde boko souffrir bakolobaka na bino kaka mama supporter kaka ya nzambe yaka malembe koluka vi ya mbango te ye pasteur azoganye iyo zoloba kaka bazofini yo ya koloba bekendaka malembe oko souffrir mama oko souffrir bokoko ezali malamu ozali na malade wana olotaka bandoto mabe kobomba te yaka omona ngai docteur Chomba mwana kindu manyama choka ya lungula mpeni kabaki na kubikisa yo okozala leze mama siko docteur ezape na bande ko musulu bazo souffrir na bakawana o ya ba femme de nuit to pe ba mari de nuit mais aza ko yeba te siko faut expliquer biso bien ngai na bato bazolanda biso na chaîne na biso ya YouTube na docteur Chomba Sadiki toyeba c'est pas pour mutu à comprendre que tendenge na zabu na za mari de nuit to na za la femme de nuit babiloko nini oyo et arrivaka pour mutu à comprendre que tendenge docteur no bibo ce que ça na mutu pe a moya ka biloko bongo ba mo biteti ka ke ne pas ya docteur Sadiki. OK mama likambo wana ebimaka bo babwakeli yo a otambolaki na nzela esprit wana ye kozwa yo ya liboso okobanda komona na butu olali ozolala na mobali osirisi posa ya mwasi na mobali nyonso ezala mwasi ezala mobali okobanda komona ata dans 2 semaines une semaine juste aye na ndoto mama libanda mwaya yo kozwa mobali ayo kofana na eboye ekozala difficile puisque kozali na ye azalaka na zuwa makasi ya mibale mama okosala mosala oteki biloko oloti lisusu mobali wana azozwa mbongo soki omoni bandoto wana 2 fois 3 fois ndeko na ngai kata likambo wana yaka epai na ngai docteur Chomba mwana kindu manyema obika okufanda boye mama ere nyonso kaka komona oloti bazo mobali azali na yo azo simba yo oloti soki oloti likambo wana 2 fois yeba ozali na ye okokende hôpital te mama Ils ont abattu sur la personne. Église, c'est comme ça la là comme côté. Église, c'est comme ça la là comme côté. Au coin des pas n'angai docteur Chomba mwana kinu manyama. Ndiye nakubikisa yo. Na bakisi bakoko n'angai batikela kingai yango. Obiki normal ozali bien. O santé na yo normal ya. Mundele wana soki ozali na ye soki alingi yo makasi ozana musala te ozwi mbongo boye oloti lelo na ozwi mbongo ebele
apesi yo mbongo okei boye olokoti mbongo azana zuwa soki ozali mwasi azana zuwa na mwasi na ye soki ozali mobali azali zuwa na mobali na ye mama olokoti mbongo mbongo ebele boye apesi yo mbongo oluli mwasi mususu boye mwasi wana abandi komona bitumba ya makasi ozana ye okobika wapi okobika nde pa na ngai Dr. Chomba mama okomona ere mususu obandi kosuba olali boye oloti kaka ozosuba na ya osituki boye oza masuba si ebimi oza na esprit yango okobika ndenge nini okobika ipa na ngai Dr. Chomba mwana kindu manyema shoka lungula mpeni kaba ngai kaka mama nde nakobikisa yo hôpital ete oza mwa bali kitoko okolula mwasi boye mwasi alingi yo lobi yango akoye kona ipa ya mwasi atie ye nini motema na ye ekomi kilo aboyi yo ozala mobali ozwaki mobali mususu bonjour chérie bonjour mwasi kitoko akomi kuna na butu abandi kolota yo na manzela mabe ozolala boye omoni mwasi azwi elongi na yo aikomi lokola elo mwasi wana alinga kende mwasi wana akomi ndoki esili eske akoyepa na yo azobloke yo ozwaka kitoko ya boye ozali na ye moye ayo kozwa libala ekosimba te azo frene yo na makambo ebele okokende hôpital ete yaya okoya nde pa na ngai Dr. Chomba nde nakobimisa biloko wana na tisi oyo bakoko na ngai batikilaki ngai. Merci docteur, grand merci à maman Goreti Saliki na piso bongo tebele maman docteur ezape na batu mususu donc ils sont bakanga bandoto ti akanga pe ndoto te mususu pe aloti na ye alotaka na ye bandoto abongo te mais ils ko arriver na vie na ye azokuta na ba blocage alors ça comme ezo simba te mais ndoto alotaka te siko ekozala kaka ke azana makanisi ki azana ba mari to pe femme de nuit to ezaka makamusu ezaka na kati wa maman aloti na ye lokote akoyeba makendeli ki yazana femme de nuit. OK suki ozomona ozosala mosala ezosimba te ezali kaka wana te kozali kindoki mama kindoki ezali okozala na papa leki mama leki toza baafricain ezali aleluya te nde kobimisa makambo ya kindoki wana te mama okozala otangi mingi soki ndoki asi akangi yo klase na yo ekokufa pamba okomona soki ndoki asi akangi yo mama ozalaki na $10,000 yo okitaka kaka pa ti okoya kokoma na 100 francs otikali kaka kombo ya koloba gangi wana azalaki na mbongo ebele mama wana azalaki na mbongo lelo azangi ata ndenge ya kolia ezalaka ye pasi azalaki patron monene okomi moto ya kofinga kindoki ezali nsima na yo atoke hôpital ya wapi mama mohe ayo kubika ezali te okoya kubika nde epai na ngai Dr. Chomba nde nakotala na katalatala na ngai oyo bakoko batikelaki ngai oyo azali boye nakobikisa ye boye nakobikisa boye mama kotika bokoko te soki otiki bokoko yeba okotelengana kaka na mokili oyo okosukela kaka aleluya bientôt nakozwa rien bientôt nakozwa okokufa uti na soki okufi sa mbongo mama ozangi mbongo yeba okomona nzambe te parce que nzambe azazoba te oyo apesaki yo makolo apesi yo miso apesi yo maboko po oluka oyeba oluka Dr. Chomba azazoba te mama kokufa pauvre te soki okufi pauvre okomona nzambe te tala lelo soki okufi pauvre mama boti utiki bana babengani bango na ndako mama babengani bango na ndako eske bana wana bakolela na kombo ya nani nakombi ya tata babengani biso yo ozalaki na mbongo ndenge ozali kofuta $100 $200 na ndako na yo
ndako wana lelo moto akufuta lisusu azate mama akotika bokoko te moto akufuta lisusu $100 wana azalite bana wana bazolela na komo na yo ata uzana na cimetière kuna bakobeta yo nzambe akobeta yo kotinda batsona na ye bobeta ye fimbo boyo kanenge bana na ye bazofunda ye kote mama kokufa pauvreté bakoko na yo bazalaki kosenga nyonso bazozuwa mvula beta akobeta bilanga ebima bilanga ebimi makambo boye makambo ebimi yo lelo elobi bakosi yo bamindele balobi bato soki bazala na nyonso wana ale bakomona biso pamba ale tokase bango na biblia batindi bino biblia mama ezali papier papier wana batsakalaka yango na nini na nzete kasi papier yo eyebaka te papier wana ezali nzete bike wana okomelaka wana ezali nzete Biblia ebimaki likolo te basalaki yango nde na nzete bapesi bino na foto oyo nde akufelaki bino mpona masumu na biso mama bokonyokwama boye bino bato bolingi bokoko te bokosala boye soki mutu na mosusu ezali tuna mama. Merci beaucoup na Mamingoi motema ya mon président Diki Yaba et maman Jolie Manga lui moi aussi la papa Philippe. Merci na bino docteur na bandeko oyo bazali banda est-ce que ezosenga bango moko bafuta babiye bayira soki bazala ba problème na Kinshasa to yo okwanda si quand on ressent na bango ndenge nini po msube azala ba problème ouais mais azali pe moya kofuta biye po aya na Kinshasa abitena benga ta docteur Sadiki Chomba na téléphone pour ça ce qu'on ndenge on a conseillé ba prier pour que on ça na banzete so banzete ngwe ko kende ndenge nini na musika. Merci ma journaliste na mitura na yoyo tuna kakaye na sepelaka na yo makasi na lobelaki wa mokolo moko ya lobi libandele émission yo na lobaki na yo bakoko na biso bazalaki na miracle nyos oyo bokima Yesu asalaki boye bakoko na bino bazalaki na tout de biloko yo soki oluki ngai obengi ngai na telefone 09 92 68 75 23 082 416 3 416 oza na poto wapi mikolo oyo nazokende na poto te mpona babenga ngai kuna na kii soki omoni oza na probleme kuna mikolo oyo ngai nakoya mpona te si ngai moko nde nakoyeba ndenge nini kisi na ngai ekoya tozala bokoko mama oyo nakoloba na yo zela tala wana na se ya mbeto na yo wana kisi na yo ezali mela bakoko na yo bazali na makambo nyonso mama nakokimisa te kisi na ye eyebe mela akomela akobika nabikisaki mutu moko na moya kotanga kombo na ye ezali te parce que ngai makambo wana ba témoignage na lingaka te pour témoignage mingi komi ya lokuta yoka mama mutu wana azalaki na Amerique alobi moyen ya kisi kokoma kote oyo ba contrôle ezali ebele tokosala ndenge nini alobi yo tinda kaka mbongo na ngai mbongo nakei na western nabimisi mbongo nalobi oyo fana kombo na yo nani kombo bakoko na yo kombo bana basi bakufi kombo na yo ezalaki boye sava zela na tongo lamuka tala na se ya mbeto na yo atuni na ibisi mbeto na yo za ndenge nini eza boye eza bebo sava na se na tongo lamuka bakoko na yo bakutikela kisi wana tie na mai mela azalaki na sida papa na tonga ko bangi ndenge kaka yo moko bangi wana alobi docteur kisi ekomi ebimi wapi ebimi wana okomaki boye ite ekomi fongola wana zuwa koli wana ezali boye mama nga nazala bokoko na ngai mwana kindu manyama shoka ilungula mpini kabaki nazali na bokoko na ngai kokoma bakobanga bazali bazoba yozozoba si nde fiere ya bokoko na biso nde fiere ya bokoko na biso mama yo eke mama mo Christian changer
mokili ezali na bokoko na biso omoni mokili oyo mama mokili ezali na makambo ebele oyo bino bapastere bakangaki bino miso be kolanda biloko wana te kisi ekei eske mama yo oyebi taba ekobimisa yo na mboka ye kokomisa yo oyebi kozali bato mosusu taba teka taba wana epai na biso taba azalaka ba 15,000 ba 2,000 ekende Kinshasa nakokoma ndenge nini olobi nakokoma okokoma kende mbongo wana ye kokomisa awa ki ofandi na mbongo wana ki awa ezali bokoko ndezo fula mutu bino kote oyo bobengi kodia biso tobengi kakwati tobengi kakwati soki oza na puissance ya kodia oza na puissance ya kakwati mama biloko nyonso komona kaka boye docteur okozwa kisi réponse ezali okozwa kisi ozala na Allemagne ozala na Amérique ozala na France ozali na wapi okozwa kisi ekokoma docteur mais ezape na biso bakongolais mingi tokoma ya biso kobanga toyebaki eske ya moto docteur oyo totinda nano mbongo ebongo soki tozwi kisi yango te tokosala ndenge nini babiso bakoma ya kobanga po tete natisa mbongo na western ou ali apres kisi ya sikoyo soki moto aza na maladi docteur sengi amona nanu kisi sima yati ya mbongo sima po yo bato kuma to biso bakesa toma buka moza buka koyila donc moto asa kosa amona liboso akoya koyila est-ce que siko babiloko bongo batebele bazokosa biso bakongolais eloko nyonso mama ezalaka nano na kondima mama eloko nyonso ezalaka na kondima na yo nde Nzambe asalaka na soki osali dute na kati ya motema na yo mosala na ngai ekosimba te est-ce que oyoki ngai bien mama lelo ngai naza na bapuissance awa na koloba mama kende boye sokola mai oyo kende boye zela boye okozwa eloko moko ya malamu kuna okei ozwi eloko ya malamu okobengaka ngai ndoki te kobenga ngai ndoki te yaya nazalaka ndoki te nazali nde na puissance oyo bakoko batikelaki biso mpo bino bayele na bino nyonso esukaka kaka na mindele omoni ngai mama soki nazalaki mundele awa bosi botie ngai nakomi soki nani ndenge naza mutu muindo lokola yo moya ya bino komona ngai na valeur ezali te nalobi na yo bokoko ezali na soki bokoko ezali nyonso ezali pete na bokoko oyo Nzambe atikelaki biso puisque Nzambe azali zoba te oyo atikelaki biso makambo wana mama ngai nabimi na bokoko epai na biso nayaki kolanda yaya moko te papa kulutu moko te na ye kobima mboka nabotami mboka ya ndako mibale nazali na papa leki te oyo azali na mboka mundele si biso nyoto tozalaka na nini famille efandi kimi elobi yo bimawa kende nakokende ndenge nini miracle oyo nakomaki awa soki na bandi na yo koloba nazosala kampagne na ndenge na ngai soki ozala besoin ya kovivre na tout de makambo oyo ya bokoko mama bokoko ezali bobiso bato oyo tozosala bokoko moyen ya bino koresila yango mpo image na bino ezali ya Yesu Kristo oyo oyebi ye te lelo mama soki natuni yo wana papa na yo kombo nani koko na yo kasi kombo ya koko na yo soki natuni na yo wana papa na yo nani papa na ngai akufaki kala papa abotaki wana akufaki kala oyo ya Jésus boyebaka Jésus oyo mwana boye est-ce que bomonaki ye décision to yebi bakoko ngo yoba bakoko na biso wana ndeti mutu so koza ke koko na mobasa kana yendoki asaka ya misala so bakena ngala kombo ya koko azaka ndoki wana ya Yesu ndiye azaki ndoki te miracle oyo nazo tangela yo awa Yesu asalaki yango te oyo miracle bakoko na yo bazali kosala Yesu asalaki yango abikisi moto na mabele ezaki siti wa mona amoni eza miracle te eza mabelete chazalaki nganga lokola ngai
bato oyo na sina biki sia omoni moto azaki na sida abiki moto azaki na sikre abiki bozo kumisa ngai te pona nini moto abotaka te aboti ozalaki na mbaso obiki eza miracle te mwana pauvre ilelo koloba ngai na malisase oyo ndazana ndako na ngai mama nazali na bandako est-ce que ezali ya classe te ya bokoko ezali ya classe te ya bokoko mbongo na ngai ezali ya bokoko mama zala na bundimi na bakoko na yo bakoko wana bakosaka yo ya kobabaza bandoki soki bazaki bandoki mwaya yo kobotama ezali te koko mo bazaka na endoki ayinaka na ye yo siko te oyo zotanga komo yo zobela ye wana na tanga saka kuta vina muntu asepelaka na yo kisiko Yesu le azosunga yo Yesu ndambe bana na biso bozo kufa na kosa mwana Jésus Christ osunga sono ba koko wana ligaka yo te tango siko ya kufi bandi ko benga ye est-ce que akuya aligaka yo na nini yo yebi ndenge nini alingaki yo te c'est pas comme ça ça pour la famille tout le monde a aussi dans la famille ba botana ba koko na bango ko na bango atika ko lika bango te koko na za kando na bango te so koko bango akufi docteur docteur bongo mama mama journaliste na tuna yo kama moko limbisa ngai parce que mituna yo ezali moto yo te yo de moto akopesa ngai ba question na tuna yo kaka kombo moko depuis ko bota mana yo sio moni nzambe okutani na nzambe boy depuis ko bota mana yo aussi okutani na ndoki boy ndoki okutani na ye boy ndoki oy ndoki oyo kwa kaka mama bondoki moto atia ki ango ezali nzambe bokoko moto atia ki ango ezali nzambe nzambe azali zoba te oyo apesaki bakoko na yo puissance ya koyeba makambo nyonso bakoko na bino liboso bazalaki soki moto abeli na mboka bakie wana batu bakozala bakosangana balobi moto tere oyo maladi na ye eza malamu te tolingi lobi abima na ndako wana abimi na ndako akokende hopitale te bozwa tama wana bokata maladi na ye esili bakoko na yo na maladi esili est-ce que ça m'a bé ça mala moto abiki likambo réponse ezali koloba boye eloko ya mabe ya bokoko ezali te baenemi na biso bamindele ne balingaka bokoko na biso emata te ezala kaka na limite moko boye image na bango bati ya biso nyonso na image tobosa na bokoko na biso po eza makasi bango batikala na bokoko na bango nde omoni bamindele lelo bazali bien na vie po baza na bokoko na bango yaya mais le docteur mingi bango banganga osobi ke banganga babata mikasi ma bokoko mais ce que ulandeli be kuta ki azakane mo nganga moko boye asela kamo ba bougie rouge alata kamo ba bilamba mo boye rouge donc moto asala ka rouge moto asala ka ba parfait na nani wana ezali talisman ya mindele bokoko ya mindele munganga ya bokoko ya mboka na biso jamais asalela bougie na parfait te soki asali na makambo ya mindele talisman oyo boyoka talisman mindele bazali na yango puisque yango ndezo bimisa bokoko na bango ndezo bimisa basava oyoka ka basava bokoko na bango ndezo bimisa lokola epa na biso kote oyo tozalaki soki moto azali na likambo bakoko bakofanda bakokende epai ya nganga likambo wana ezali ndenge nini alobi boyaki awa pona boye moto tere nde aza malade bakoko na biso moto tere nde aza malade na malade wana akobika na ye fo boluka soso boye tosala boye abiki mindele nyonso Amerike bazali na basava na bango Chine bazali na basava na bango nde banganga epa na biso kote oyo boya biso bosabote yango boti bango bandoki boti biso na ngai babenga ngai doki mama oui babenga ngai doki
Nanga na sepelaka makasi moto abenga ngai ndoki parce que na okufa na bandoki lisusu te. Oh. Oui. Na lingaka mingi moto abenga ngai ndoki. Yo okokufa pauvre. Oui, yo okokufa pauvre. Po okozanga bandoki bazo boma yote. Ozo zanga mbongo. Ozo souffrir. Bukasi oyo moto azakana ndoki ndio moni soki ozana mbongo wana mama. Soki ozui mbongo lelo na famille na yo, yeba kaka kozala ndoki. Na bino ba africain mayele zate bobenga kaka biso bandoki mama solution ya malamu na koyebisa yo sala maso yeba bokoko na yo emakisa yo na makambo tu oyo kolinga yango okozala à l'aise par rapport au moins babenga yo ndoki par rapport au kufa na ki provete. Réponse. Merci beaucoup. Na bandeko nyonso o bazolanda biso na Docteur Sadiki Chomba ndenge kaka to message ba ke bo s'abonner vraiment la chaîne où les chaînes qui sont ça kimia les chaînes ça les ba bazala l'aise na ba famille na ba couple na ba mo. Docteur Sadiki Chomba ngelo ko zo kambi sangali oyo mutu moka benga ke pesi témoignage na yo abenga na pesi na témoignage biki ngia zalaki na sida esili na banzete docteur oyo biso toyebi ke ndeti ngana yebi ke sida ndenge ezala na kisi moko te ekosisa sida donc soki moto azwi sida suka defo akufa mais bato bazotémoigne bazobika na sida na banzete bakisi yo docteur tso docteur yebisa biso eza na eloko nini yango vraiment kaka bokoko kaka susu bokoko ekoti susu na makambo ya sida oyo sida ezanga kisi donc. Ok, na sepeli makasi na mituna wana ozotunaka ngai mama. Mama, bondoki ezali. Ere nyonso nazoloba na yo mama, bondoki ezali. Sida ya kindoki ezali. Na sida normal ezali. Oyo mindele batiaki bato. Bozana na sida. Bopesa bato sida po ba Afrique bakufa ebele. Mama, mindele lingaka biso te. Mindele zo sala maso to kufa kaka to sila. Puisque tout ce que tozo bota ebele. Tokubanda ko attaquer bango. Il faut tozanga ko bota. Lelo yo mama mundele azoboma biso na banzela ebele. Azoboma biso na banzela ebele yaya. Ce que vous allez na sida yaka na kopesa yo kisi ekosila ezala ya kindoki ezala ya normal okobika okozala na secret ezala ya kindoki ezala ya ndenge nini okobika obota kate ezala ya kindoki ezala ya nini okobika yo nde ozali mama ya libabe omatisi libabe ti awa libabe na hôpital ata moko moya yo kubika ezali te okoya nde pa na ngai kambelembele wa kweli konda kwa ngozi kwa mubalika musimba kasi kongolo wa nyama ine misege nda bombo nyongo ngai nde na kubikisa yo soki ngai te kende na koepa ya kolege na ngai oyo ayebi biloko lokola ngai soki wana te okokende na église te soki église wana ezali na moto lokola ngai papa ya milimo wana bobengaka papa ya milimo boboyi kobenga ye nganga papa ya milimo puisque baéglise nyonso bakomi awa na bapapa ya milimo bapapa ya milimo wana bazala banani banganga yokitaka église yobiki yosambela soki makambo nyonso bake bato ya papa nyonso boyokina nazomona miso na ngai ezali différent na miso na yo ngai nakomona paster aleki na mutuka wana nobia wana azali nde boye wana azali nde boye. Docteur, eza na bato moko bazolo ba trop balobi nini docteur Sadiki ye moko bapale mituka docteur azovivre bien mais eza moko quelques personnes baza pembeni na yo bazaka na bongo docteur bateko oyo kosika bango te na bi docteur yalingaka ye moko kaka azalaka likolo bakara bandako me entourage ya docteur soki batolandeli bie tozomona lelo ezaki docteur ata yo moko yo moko nano mama journaliste oti kotuna koloba na ngai awa komona kesi oyo namonaki mutu te nakobanga nande okutikala kaka boye oyo nazoloba mpona mutu nyonso
soki yo moto ozali pembeni na ngai mama ozo linga kotuna ngai motuna est-ce que ngai na kuforcer yo na kobe otuna ngai motuna yo ozali pembeni na ngai ozo bakaka okufa kaka obe ngai na kufanda wana ozwe mbongo okay yo za pembeni na ngai tozo mela tozo fanda okubanda ko kaka ngai wana sai laki moto tele boy akumi lelo boy mama soki ozo sosola makambo oyo nazoloba te mwaya yo kulinga yango ezati soki ozali na mayele ya bokoko okokufa pauvre te ngai nalobaka mokolo nyonso nazalaka fiere na bokoko na ngai mama journaliste chaque jour nga nalobelaka yo nazalaka fiere makasi na bokoko na ngai makasi na biloko bakoko na ngai bapesaki ngai nalobaki na papa moko ayaki awa alobi famille nyonso ezodéranger ngai papa aleki ava kokata motema apesaki ngai kodia lelo kodia wana soki nasali boye kaka mbongo bango nyonso bazolanda ngai kaka natika biloko wana nakende na église conseil nini ngai napesaki komeka kotika bokoko na yo te komeka kotika bokoko na yo église kopesa yo nini mama mutu nyonso oyo asalaka mosala ya makasi azwaka te limbisa ngai nafingi bato te basalaka mosala ya makasi bolimbisa ngai nazali awa liboso ya tele bolimbisa ngai oyo mutu nyonso oyo asalaka mosala ya makasi azwaka te okomona onyokwami osouffrir tiko kufa na yo osouffrir eloko moko ya kosala ezali te mama soki ozali na bokoko na yo moya yo kosouffrir ezalaka te oza na kodia na yo moya yo kosouffrir yaya ekozala te oza na kakwati ndenge biso tobengaka puisque kodia ezali bato ya bandundu na bato ya bakongo biso tobengaka yango kakwati ekolo mususu bakobenga na ndenge na bango ekolo mususu ndenge ka tobengaka nzambe na moto na ekolo na yango na nde biso mama kotika bokoko te soki na yo ndenge ozali wana journaliste na mutuna na yo ozotuna soki ozali oyebi secret moko ya bokoko na yo otiki okokufa pa okonyokwama kitoko nyonso oyo ozali na yango mwana na biso ekokufa pamba ozali kitoko mwana ya moto telemi we mama abotaki papa abotaki bo soki otiki bokoko mama kitoko na yo wana ekokufa pamba. Merci beaucoup docteur. nayebi kaka okoseka wana nde motuna wana otunaki ngai ya koloba mpona nini bato na yo ozali bien bato na yo ozali pembeni na yo baza bien te nalobi baza bien po bazoyoka mateya oyo akoyoka mateya na ngai akosala epai na ngai 2 semaines te okomona kaka papa docteur sikoyo mutu okoyoka mateya eza na mutu mosusu ayebi na ndenge akosela bokoko na ye te azaki na ide moko te sikoyo fo aya kotuna yo docteur na kosela bokoko na ngai ndenge nini to yo nde mutu obanda kosalela ye bakisi banzete na yo po ke mutu alobi akoma pe bien to ye moko ka ndesinga boyibos na kina ndako kaka koko na biso ozomona tekene sim sikoyo tokosala ndenge to bato bakosala ndenge bazolanda yo bazapela kosa bokoko na bango esala po mutu akosala ye moko tina po ayebi te ozolanda sikoyo bayaka ke epai na yo docteur ebi ndenge nini ya koclaircir bango to bango mo mpe na ndako ekoko benga bakoko na bango. Merci na sepeli makasi mama journaliste mituna ozotuna ngai vraiment ozali bien makasi ozotuna ngai mituna moko ya kitoko makasi soki omoni ozoluka bokoko na yo oyebi yango te toloba bokoko ezali ebele base ezali kodia oyo bozobenga kodia puisque Kinshasa ezali mboka monene nde tobengaka kodia soki ozoluka kodia ya yo ya famille oyebi te parce que famille na bino ezalaki bien ezalaki na mbongo lelo mbongo esili ndenge mbongo na bino esilaki ezali te okoya nde epai na ngai docteur Echomba
nde nakoloba na yo lukila ngai 5 personnes génération lokola ngai Sadiki Chomba mopapa na ngai azali Muringoti wa Muchapa wa Chomba Chambaka Mboka wa Mukimbwa ya Kapoye ka Lomoni. Mutu normal il faut yeba 5 générations na yo. Soki mutu normal mama ndio ngone na bakana bino be mindele kangaka bino. Soki ozo yeba 5 générations mama ozo na puissance na nzoto na yo. Ata oye pa na ngai na note. Okomi na no pa na ngai te. Oleli na bango wana okozwa lumière moko boy. Na 5 générations mama ozo bisa yo ezaki simunene. Bo pona zali africain moya yo ko comprendre ezali te. Ozali na likambo moko boye ozangi osali ndenge nini mama ozali na 5 générations na yo na mutu na yo ofandi na se nzambe soki obenga nzambe pongo soki obenga file nyambe kapi soki obenga nyamwanga soki obenga nani oleli na bakoko na yo wallahi okomona biloko ya malamu na oyeba pa na ngai te ba yebi 5 générations po Jésus akangaki bino bozo kufa kaka na makambo ya alleluya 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 moya yo koyeba wana ezali te mama bokoko ezali na soki oyebi bokoko na yo okomona makambo na yo nyonso kotambola okay ezala commerce na balandi nyonso ya Dr Sadiki Chomba en tout cas vos s'abonner balobitela kaka émission guérison so pesa biso mayele pe bwane ya koyeba makambo susu oyo biso toyeba kite. Merci beaucoup na maman Goreti Sadiki, merci na mon réalisateur donc merci beaucoup na bino nyonso tout balobi ke tozaka embala sima to komemela bino vraiment bato bazaki bakopesa ba témoignage na oyo bamoni vraiment ba bikina basida ba oyo koko vraiment esaleli bango na dire la docteur na biso Chomba Sadiki en tout cas tokutani mbala sima. Mama journaliste motuna moko na koloba na sengi bino likambo ya koya na bato nalingaka yango te pona nini kimuibi ekomi ebele koya na bato de sendeni duka to komi na suka pota ta etikali ba 3 minutes ezali ebele mama okomona ba pasteur basi babebisi bato ngai pasteur te la bemisaki ngai sida bafutaki emongo ngai nazalaki komona te soki nalandaki na télévision moko awa moto moko azalaki asalaki témoignage ya koloba afungoli ngai miso akomi na ndako miso ekangami nzambe apinire ye na bakoko na ye bapinire ye mpona nini batémoignage ekomi ya lokuta lelo soki na bimisi $20 awa basombela ngai bato oyo bakoya kotémoigna bakoya pla biloko wana nazolinga te pona nini bebisa mosala na ngai pamba puisque mutu nyonso asi ayebi ezaka secret moko ya kolomba bato babanda kotémoigner soki mutu azali malade yaka nabikisa yo moko okende koyebisa famille na yo ozala na sida nakobikisa yo ozala na diabete nakobikisa yo ozala na libabe yaka epa na ngai kambelembele wa kweli shoka ilungula mpeni kabaki nakobikisa yo nazali sima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 numéro na ngai 09 92 68 75 23 na 082 416 3416 mama yo moni yo nde ozali na commerce na yo estambulaka malamu te okokende hôpital ete yaya okoyende epai na ngai docteur Chomba yo omoni mosala na yo nyonso place nyonso okotisaka madossier na yo nyonso ekendaka kaka boye makambo ya kindoki mwaye yo kozwa ezali matata okoya komona ngai docteur Chomba mwana kindo manyema shaka lungula mpeni kabaki okosepela makasi. Ok, maman, ce que vous allez dans Mituna, Loba et Asuka. Merci beaucoup. Balobi, vous s'abonnez massivement, vraiment. Donc, tout le monde est dans le numéro de
4